Parce que oyo toaleo le 31 ya sikoyo na biso mpe yake coup de sifflet ya suka. Bana baofete ndeni ayebi ke so ake démarche ane ebimi mwa rapide, akokata représente mwa moke ozolanda. Mais ce il faut botala ntango owelela bongo ebongo bana opulula tiki. Mo mwasi na ye mpe nataki na bavideo. Azose plaindre, ye na mbongo ya théâtre. Mobali afutaka ndako na mbongo ya théâtre. Tolela ye lokola bato nyonso tu te, tolela ye na baœuvre oyo Pululu asala, tolela ye na baœuvre na ye. Ocomprendre, azwa nano mayele oyo azalaka nango nano etant que président obi patron ya bacomédien nyonso tu, azwa yango nano sikoyo, abomba yango nano, atika, parce que tokomoka mpe ke gouvernement mpe ekoti mpe makambo yango. So gouvernement, c'est bon. Boya mode. Ya mode wana vie na ngai. Ya mode, nayebi ke bakala mwa bamésentente bango mibale na fiston Saisai, mais il faut mwa terrain neutre, baluka terrain d'attente mwa, parce que toperdre élément nga. Sikoyo naokende kinga kati Pululu na morgue ya buzuba. Ale naokende, naleli a topike bacrise na bamorgue kuna, baoyimbela mama Olive abina mokongo ya nkoba aniati moko, bayoki mpe soni te, basali mpe basnap na batelefone na babosaniki balela ye Pululu. Batondaki na morgue. Oyebisa o kinga kati siko boke bobosani bolia soso nde baliaka soso te, bamelaka bière te, bamelaka bavin te, bamelaka whisky te. Nga napesa mama bato ni faute te, napesa faute nde mpe bakomele, mpo deja bazwaki en cope na bango, cope na bango mbongo bakendeki kozwa na kinga kati mpo basomba bilamba ya sika na bazando. Olandi, basomba babilamba ya sika na zando, baya nango. Omoni ntango otya mwa 200 $ ne na poche, to toke na Pululu, baye baveni du stade, baoshwe bafandi, batondi siko baobaye, mpo ayebi ke nana mwa 200 na ngai tozotoyango e mare asolola ye bien. Voilà, mesdames et messieurs, bonjour, bonjour encore une fois de plus. Je suis tellement heureuse de vous présenter cette trop belle émission. Et c'est la diva de la presse que je m'étends. Je tiens à vous dire bonjour et bonne année à tout le monde, à tous les abonnés du clubwa.com, particulièrement à de la nation Tonton Mana. Bonne année à toi, bonne année à Pichou Manga, à Boss Lady, bonne année à Herman Ampo, Garçon Slim, bonne année à Berger Junior ainsi qu'à Marcus Ngangeli. Pourquoi pas dire un bonne année aussi à mon cameraman du jour, hein, Moubala Moulaï, donc Francis Wala Wala. Bonne année à toi, que du bonheur. En tout cas, année oyo ezala vraiment année ya malamu mpona bino. Na ye Willy Musheni Kodo mondial, bonne année na yo, bonne année na ye Joe Bakali depuis les États-Unis, bonne année aussi à Jean-Louis de Londres, José Nonomi l'Esprit, José Nonomi l'Esprit, grand prêtre depuis Montréal. Bonne année aussi à toi. Hein. Là, sans plus tarder, je vais vous présenter mon invité du jour. Il s'agit donc de la merveille. Na ye tozo développer ma solo boyebi artiste toperdre déjà artiste moko ya monene ya mboka na biso, Pululu, oyo ane koincarne rôle ya Kizengi. Biso toyebi, azalaki artiste na biso ya monene. Il est parti. Donc du coup, il faut tozwa baartiste bameka kolobela nano, et puis batiraillement ekomi entre baartiste, bakomi oyele bapululu nde na se décidaki, je me suis dit non, abenga moko ya baninga na ye oyo bazalaki mpe kojouer na ye, ameka na koéclaircir biso par rapport ya liwa ya Chiko Pululu. Nalobi bonjour, la merveille, bonne année. Ouais, bonjour, Babi Divine, la diva de la presse congolaise. La diva de la presse ya bainternet surtout dans le monde. Bonne année et meilleurs vœux na batutu baolanda biso. Merci. Santé, ça va? Non, super bien, par la grâce de Dieu, toza kaka. Okoyo yoko augmenter ma volume, hein, parce que Ouais, donc super très bien. Quand ndenge omona oyo okutanga ko ya plein boulot, nafandi yango furake na yamba yo quoi. Ça, c'est bien. Merci la merveille. La merveille, parlons un peu de la mort de Chico Pululu. Esalaki boni oyokaki wana matoi na yo? Oh, si je me rappelle bien, tozalaki mpe na yo jour yango. Nayebi ke tofandaki quelque part, tobetaka bamasolo. Bamasolo tobeta, je crois moto moko akosepela na makambo nayebisaki o jour wana nabi analakisa meme baconversation tosala na Pululu, parce que ngai nando joue na Pululu na 2008. 2008, c'est-à-dire na succès nakotia te ndenge moko na Pululu, parce que ye avalorisa barole ya bakizengi. Oyebi kala tozalaka soki wana ndeko ya kizengi, nayebisi yo, mata porte ya lupango te. Mais lelo ekóma nango mpena normal, botambolaka na mwana bino moko boye mpe ani kizengi grâce à Pululu. C'est-à-dire aimposa style moko boye ya bakizengi. Donc c'est-à-dire soki ojouer na Pululu wana, tactique de jeu te, ocomprendre Pululu te, aokóma te, ocomprendre. Donc okóma te. Donc il faut ojouer bien na Pululu, comprendre tactique de jeu ya Pululu. Donc mpo oyeba mpe tactique de jeu ya Pululu, parce que il joue, aza kizengi tout fait. Donc kizengi ya kizengi. Donc eloko yango ozangaka Pululu. Adéforme monoko, makolo, misapi. Te, omoni soi kaka nde soi ndanda ozanga ya mpe na bakizengi mosusu atanga soi te. Mais Pululu a vraiment artiste oyo atie likolo, parce que idole ya Pululu ezalaka déjà bakiodo Florian Claude, parce que ye mpe amasa na nga. Donc sikoyo ya kiodo na ya Pululu ekoma ya plus grave. Ngai nayebake na jour wana Pululu tosala film moko boye ezalaka ya général, comment on appelle, na komona ekimi nga, azalaka producteur à l'époque ya baCD, à l'époque ya baCD, parce que nga na bandi yango na 2002, hein. Comprend, 2002 naza kokola titititi, après naokende ina. Mais le jour tokutana na Pululu, bayebisi nga ke na chef d'orchestre, parce que Pululu oyo osala test place oyo mpe ake na fanda boye na ndima Pululu nde yango wana na biso test oyo Pululu asala. Tobandela bakupa ata 10 fois, bato to bazalaki na baréalisateur bakoka te, ozo comprendre. Nana basouvenir ebele ya Pululu. Mais Pululu ntango azongeki, naluki numéro nde nazali nango te, masama oyo opesanga yango na tournage. Tomeki mpe toko ala merveille boye, naa kuna kini boye boye boye, makambo ebele ebele. Ah, ndenge nini obwakisanga boye? Ngai nakobwakiso jamais. Ozolanda nga, bamessage ezali na bavoye, jamais nakobwakisa, parce que toyaki mpe na site na biso oyo ya nga moko esengaki ke napesi mpe mwa mwasi omoni azokota oyo Marie Jeanne Bolole, napesi mpe mbote place azali, keba mpe mbwa kolanda okona baza kuna na kati. Ok, na en pleine émission, ye osalaki ngai na Pululu toyokani mpo na tournage, badesine. Mais na ndayoka motema kilo kaka, kilo kaka, kilo kaka, kilo kaka. Moko nazwi, nayoki sango, bayebisingaki ekolo babenganga na 3 heures epa Rosine Muchopi. Oyoki sango te? Nga bisango ya nini? O Pululu akufi. Ngabi Pululu akufi? Bino bato bathéâtre na bamakambo boya nango, seke boya na bandoki mosusu. Nazwi numéro ya Chiko Pululu, j'ai ça na yango na telefone nanga. Benga, ezosoni, ezosoni, moto ayamba te. Benga, benga, okipe, benga, benga boye pena, parce que moto mayo oyamba, nayoki kaka bato baolela. Natelema na mbetu te, je mame de larmes ti sikoyo. Pourquoi bodelesaki Chiko Pululu? Te, todelesaki. Otikaki ye, bobengaki so na mamu na bino te? Te, omoni nga na trop gag te, nasala gag te. Mais so esengi ke nakoma film moko boye, natya Pululu na otya, okomprendre, parce que nakoma film. So esengi ke natya Pululu na otya, so esengi ke nasala boye. Eloko nini esalaki ke botiaka ye lisusu te? Te, eza Bamosusu babi orgueil, il était fier, lolendo. Pululu ayaki fier te, ayaki mpe lolendo te. Na jour moko mosusu otombe na 4 5 tournage, ntango mosusu oyo obengaki nga avant, il faut ntango mosusu nakende nabanda kuna, ntango mosusu soki nakoya mwa retard, nako soki naotourne te. Mais ntango mosusu naye soki te, naoya naosala eloko moko, ntango mosusu na tournage ya bato, ntango mosusu yabengaki nga avant, ozo comprendre, parce que ce que nani, Pululu akomaki sollicité presque na baproducteur ebele, parce que soki ya biso ntango mosusu te na banda tournage ya ndeko moko boye, tala kaka yo omona yango mabe, anga abenge na film yanga kobanda ya moto, tu vois, monde na biso. Donc c'est ça. Na merveille eyindi, eyindi vraiment na Kisasa awa. Ebemba Pululu bakaboli yango en deux parties égales. Toyebi Fiston Saisai na Pakalowi, bango babe ebembe eza nde ya bango, eza nde ya Fiston Saisai, parce que Pululu abimi mpa Saisai. Ah, non, Vieux Modé, s'il vous plaît, vieux Modé ye mpe akabwani kuna na ndenge na ye. Alobi bango na bamayo, balobi que non, voilà, ebembe fo ezala epai na bango, parce que ye moto akomaki kobenge na batournage. Soki tokaboli koto, vieux Masumu mpe na clique na ye, tongi tosala vraiment nini? Kwani bino bokomisa biso ntina baniveau, ndeko na biso akei. Eza motema mabe na motema malamu ya bato mosusu. Omoni yango na biso ke tokabola, tokabola te, tolela par hypocrisie. Olanda, tolela Pululu na lokuta, na soni, biso mo baartiste na biso vérité. Tolela Pululu na nini? Na soni te, na biso na hypocrisie moko nde tolela Pululu na hypocrisie. Bino mo bocomprendre yango. Oh, na hypocrisie mama, na hypocrisie toloba. Omoni, tala lelo mpe okolala, olamuki mpe te, ocomprendre, okoki mpe olala mpe olamuki mpe te. Ocomprendre nga makambo naoloba na yo. Mais ya Pululu, ntango otuni nga question moko ah, tokomaki ntango mosusu kobenga Pululu te. Est ce que tokobenga Pululu te kaka pamba boye? Eza na bato kaka, baartiste comédien oyo bakotela sikoyo Pululu soki nde balobaka wana, ocomprendre? Keto. Kento. Bon, yango wana te, ye te, ata niso abengi Pululu. Pululu aza na succès. Aomela ye. Aomela ye. Normalement kutu faut luka nde obenga nde Pululu, ojoue ni moto mosusu akorappeler biso ke ah, namonaki eloko mo boye osalaki, bozalaki na Pululu, tu vois ça etombola yo. Même nde tozalaki boye, quelque chose ozalaki no na nkombo, mais na nkombo ya Pululu, ata yo anani okoka te olala. Ozo comprendre? Parce que mutu amona babiloko ya bongo ya mpe quand même bachoc. Revenir na question na nga par rapport ya yango nazonga wana, hypocrisie ebokala nyonso to wana. Yo ebe ete ndeni kazalaki ya yo ekoma oyo, oyo te, oyo boye, oyo te boye, oyo te boye, oyo te boye. Donc eza eloko moko tokosala yango te, toloba ke tozosala yango soki ndenge nini, lokuta. Yannick Yura ya yo yango wana. Nga na oyebisa bango baa bamikolo, par exemple vie na biso Fiston Saisai Pakaloi, baa bavie na biso bani batika totika kolela na hypocrisie. Pululu aza artiste ya Congo kaka te, aza artiste ya monde. Makambo naloba, Yannick Yura ebe aza artiste ya monde. D'après vous, bokopesa vraiment ma responsabilité ya matanga ane epa nani? Parce que so toke epai, tozongi epai Fiston Saisi, moto abimisa Pululu, aimposa Pululu na théâtre. Alors Mais nga mpe mama Shako abimisa ngai te na mwana ye biologique na art dramatique, tu vois. Mais ntango so nakufi, akozala parmi bamakambo baorganisateur oyo baza koorganize matanga. Mais ngoyo bateke obotola boso obike olela yango epa na ye. Par exemple, bos biso sikoyo tofani na biso, totikili yo sikoyo bos aba yo osala. Tokende epai, tozonga epai, mais Fiston Saisi aa na mwa moke quand même, aa na moke par rapport ya Mode, par rapport aux autres. Il est patron ya bacomédien, tout biso so toyebi yango. Na patron. Oleki Saisa. Te, nabi teke naleki na patron parce que naza chez moi, on comprendre? Nayepa na ngai, nayepa motu te, nafanda na ndako ya motu te. Je vis chez moi, naza na mama na ngai na ndeko na ngai mobali, ocomprendre? Natika mbongo chaque jour ya ti ya kolia nyonso to na patron te. Oh, na patron na ndenge wa responsable no? Te, na patron parce que responsable ya famille na yo. Non, yebi patron, patron ate biso to toa badébrouillard. Fiston Saisa ya patron ya bacomédien tout. Oui, ndenge ve na biso mpe la deso balobaka ke aza patron ya aza le roi. Le roi du rire. Normal, to trouve ka bongo. Donc mais au moins Fiston Saisai aza papa ya Pululu na art. Et asenge bema mwana nyonso ya responsabilité, même na barelation. Ata mosusu toki batio mosusu oyo okoti Merveille, oyo okokotala Merveille, okokota yango te. Loba na ngana. Batio na mosusu ya baministre, akoti mpa baministre po akotisa ministre ya culture et art, akotisa bademande par rapport mama mbongo ya artiste Pulu. Bamosusu ta mosusu bozali mite, bokokota yango te. Yango nde coop ti ata bake babimiseli 5, babimiseli 3, babimiseli autant. Mais bobwakisa vie Masumu, bodelese. Tokobwakisa vie te wana, papa na biso a président ya bacomédien nyonso tout. Mais eloko nde ezanga biso baartiste, organisation. Même kaka na matanga Pululu te, bato na bato baka na bacoin na bango, ozolanda? Mais bozala na groupe na bino mo PNC soki. Eza ebele, eza ebele. Siko bana wapi ya bien nani nini? Biso to tokutana kaka na matanga, ozolanda? Baza ebele, mais tolela na hypocrisie. Tika baje amoni Pululu so alamuki kaka boye, atanga bato tu baolele na hypocrisie. Sikoyo eloko nini esalaki badésordre wana nyonso ekota? Bowela mbongo. Te, bazowelela mbongo. Nakoti yo na kati mpo oza mpe artiste. Naza artiste, oui, na makambo mosusu nalingaka na ngai te. Bazowelela cope te, ebona neti yo yebi yango te, lo théâtre le 31. Donc cope mbongo. Bokobaartiste tout. Même bafana. Nayebisi yo wana, tuna oyebi ke bato babetana makofi na hôtel de ville mpona matanga ya vie Mundu, bato babetana bambata mpona matanga ya mama Mindondo, bato babetana bamakofi mpona matanga papa Sans Souci, oyo comprendre? Parce que oyo toale o le 31 ya siko na biso mpe yake coup de sifflet ya suka, bana baofete ndeni ayebi ke so ake démarche ane ebimi mwa rapide, akata représente mwa moke, ozolanda? Mais ce il faut botala ntango owelela bongo, ebongo bana opulula tiki. Mo mwasi na ye mpe nataki na bavideo azose plaindre, alobi atiki bana na mikie. Mobali afutaka ndako na mbongo ya théâtre. Est ce que boluki boyeba cause ya liwa ya Pululu vraiment eza dû ya nini? Eutika epa na biso mo baartiste. Ah? Oui, ya mitema mabe. Eutika epa na biso te. Ça veut dire quoi? Tu veux dire quoi par là? Ka mitema mabe na biso, yango mpe bomisi pululu, eutika epa na biso moko. Namoni bamagicien mosusu babimi, balobi o nde na 2 heures wana, soki pasteur na bango ayokaki nde baofungola porte, donc baesprit eyaki ozwa ye etu. Bamisusu babi pululu nde akomaki kote ya mopanzi ya Braza kuna, na Braza kuna na Point Noir. Bakisi ezali bino, bamisusu babi poison. Est ce que boye ti lelo oyo babako te tosala pululu autopsie, basali yango te? Yo kasi fo babomaka pululu na poison, eyaka poison te. Bakoboma mpe pululu na makambo ebele te. Eboyi oyebi te, na makambo ebele mpe bakoboma mpe pululu. Okoloba nini mpona ndeko na biso Fiston Salisa ye na rapport ya badésordre wana? Nga na oloba na ye, oyebi ke vie wana napesi no bambote place azali, aka mayele et puis aka mpe na motema kosoutenir baartiste. Alors soki alingi agarde personnalité na ye, asala eloko ya liboso. Oui, apère biologique oyo aboti pululu na art, ozolanda nga, fa azonga na nsima moke, atala baoyo bazowelela. So baoyo ndenge olobi baowelela wana, so basali organisation na bango eza bien te wana. Mais le temps avance, bato bakobanda olalaka kaka na sie te mpona. Tokolala, tokolamuka, tokolala, tokolamuka, tokolala, tokolamuka. Pululu tokobimisa ebembe na ye, tokokunda ye, mais tolela ye lokola bato nyonso to te. Tolela ye na baœuvre oyo pululu asala, tolela ye na baœuvre na ye, ocomprendre? Azwa nano mayele oyo azalaka nango nano etant que président, obi patron ya bacomédien nyonso tu, azwa yango nano sikoyo, abomba yango nano, atika, parce que tokomoka mpe ke gouvernement mpe ekoti mpe makambo yango. So gouvernement, c'est bon. Boya mode. Ya mode wana, vie na ngai, ya mode, nayebi ke bakala mwa bamésentente bango mibale na Fiston Saisai. Donc il faut mwa terrain neutre, baluka terrain d'entente moi, parce que toperdre élément toi. Mama Linga babundi bitumba likolo ya 100 $. Mama Linga eza mama Linga, vie Tiakala. Babundi mpona 100 $. Babundi mpona 100 $. Eparti so bapesi bango 100 $, mama mbongo ya mama matangaka ya pululu. Donc babundi bitumba mpena, bato babetani makofi. Kasi batali lelo le 31 to mosu le 25, bana baolia nini? Bana baolia nini? Sikoyo ça veut dire absolument rien, elobela bino. Bowelela 100 $. Bokata soni. Ti bowelela 100 $, c'est que eloko nini ebimaki ou bien bopartage mwa sa mwa boye etikali bino. Siko bobetani makofi, siko bobosani ke boya na matanga ya buzoba, bamizwa na baplace na bango eza bien. Biso toza bato totalaka bango liboso, il faut toluka toya tosimba ceinture oyo bazalaki no, parce que balakisa mpe biso nzela, acomprendre? Mais soki bango bakobunda mpona masolo ya ba 100 $, ebosiko biso siko se tobunda mpona ba 5000 francs, ba 3000, ba 1000 francs. Bana kitambo babi pululu na bango balela, bango balela kaka na kitambo. Bino bacomédien bolobi Fikine, les autres balobi Stade de Martyr. Pululu aza ya kitambo te, pululu aza ya Congo. Alors so baplace oyo ya kolelela eza te, peut-être tokoloba te vélodrome mpe ya mwa monene, totie na kati ya terrain, na kati ya stade wana, po nango normal, ocomprendre nga? Tokolela ye mpe wana, eza te ke baloba ke nde tokokaki mpe bana lemba kota baya mode banini nyonso. Mais baréunion déjà bandi osalama. Oui, baréunion ezosalama, basala ye réunion mpe mosusu ebimisa ye désordre. Nga sikoyo biloko wana nakendaka te. Bana babimisa ye désordre? Ka bango na bango. Bango na bango, éclaircir biso ko ya merveille. Bango nyonso tukuna, bavie masumu banani nyonso to wana, donc botrouve compromis te, bamambo ebele ebele, basolola clair ya lisolo ya mbongo. Faut basolola clair ke lisolo ya mbongo, parce que bato baomona nde clair te. Baoyo baodélégué bakende ta mosusu kokutana na baautorité moko ya mboka, parce que bayebi kaka moke ezwa, parce que réunion tosala so bosiko. Soki gouvernement abi bonga momu na okunda, parce que gouvernement abinga na okunda ye, ekomaka te efale mwa mbongo moko boye mpona tokoyamba baartiste, basalisa biso yango na matanga moko tokenda oyo te, ifo totyaka mbongo. Mais gouvernement azwaki la apesi oyo te, tokomela mwa basi nayebisi yo, suka makofi ebetamaka mpe kaka. Si baartiste bwana bino kaka bamoins sérieux, mais mposo toke epai, tozongi epai na mamba bamusicien, makambo esalamaka te. Esalamaka te, heureusement, heureusement. Nga mpe yango nasalaka nanga musique, tu vois, oui. Ok, ça c'est bien. Affaire Kingakati, yo kendaki te, bakataki na ceinture? Bakokataka nano ndeni, naleki bato tu bakende kuna te, mais bakokataka nano ndeni. Nga sikoyo naokende Kingakati, pululu na morgue ya buzuba. Ale naokende, naleli a topike bacrise na bamorgue kuna, baoyimbela mama Olive abina mokongo nkoba aniati moko, bayoki mpe soni te, basali mpe basnap na batelefone, mais babosaniki balela ye pululu. Batondaki na morgue. Kuna to bake obina, oh, première fois. Namona mpe, oh. Na biso ke mbongo bakendeki kozwa na Kinga Kati mpo basomba bilamba ya sika na bazando. Olandi, basomba babilamba ya sika na zando, baya nango. Omoni, ntango otya mwa 200 $ ne na poche, to toke na pululu, baye baavenue du Stade, baoshwe, bafandi, batondi. Siko baobaye mpo ayebi ke nana mwa 200 na ngai. Mare asolola ye bien. Eboyo moto ozwi 1200 na Kinga Kati, ozwi saki ya loso, ya fufu, ya bathomson, et puis basali su baingratitude. Nga nakolakisa, otangaki message na telefone, babi mama Olive asala ye nini? Atunaki yo? Siko ntango atuni ngai, est ce que bato bakozanga numero na nga? Nga siko ntango bobenga bamakambo wana, bakinga kati, nga na message na telefone na nga, naboya kokende parce que nalela nde pululu. So na jeune pululu ya trop te, 4 5 6 a déjà frère na nga. Comprends? Et puis na soni te, bakenda na se ya mbula, bacomédie bakekinga kati na se ya mbula. Omoi mosusu bazoseka, baosala na barigo. Basani ke balelaki makasi pululu, basalaki bavideo, batiango na bapage na bango, basalaki bamakambo ebele ebele. Lelo toza komiyinisa na poto vie ya makambo epa bandeko na biso ya badiaspora. Nga omona moto akomeli nga message aa na Italie, babengaka biso. Okoba ngai nakosala mosala buzoba te. Ntango toyebi ke tokekinga kati, oui, tokesolola no makambo, tokoya mpe koreporter yango. Mama towana matanga na miniti, kokoyamba biso te mpe so toleli mpe kololo ou soit mama ata bokokenda acomprendre. Mama ayeba déjà ke kololo aseni akufi, eleki pas même 3 ou 2 jours. Boke wapi? Kinga kati. Parce que boke, bobosani, bolia soso nde baliaka soso te, bamelaka bière te, bamelaka bavin te, bamelaka whisky te. Nga na opesa mama bato ni faute te, napesa faute nde mpe bakomele, mpo déjà bazwaki en cope na bango, cope na bango. E tokende, toke ya mare abongiseli biso mpenza le premier na matanga poloni, basomba bilamba, kutu biloko ya kolia déjà baza nango. Ozo comprendre, babosani ebele babela. Et puis namoni mpe bato mosusu baobela, mais le jour J yango nayebi so tiens, abosani ka obela, ake Kinga kati ya buzoba. Totika baventure wana. Tolela pululu. Tolela pululu te. So omoni bato tu baolata bauniforme neti nga na ndenge mabe te, bato baexcuse nga na matanga ya pululu na ozala te, parce que so na yo olela, so nabwaki miso, ayoki ozalaki na Kinga kati ti so adiviki, ozalaki na Kinga kati oyo osanina wana, olela, omibama na mabele, hypocrite. Wabi nada nada abi. Nada alinga akota, abi alinga akota kutu 2020 te, mais lokola amoni mama 2020 okota yango. Ya solo. Bomonaki yango te? Oh. Ah, c'est que mère asimba epema na ye, akoti 2020. So akoti 2020 na sens ki ya biloko azwaki na Kinga kati de yala. Ya Joli Kalunga, bakati ye na ceinture, ake Kinga kati. Ye mpenza eza nango normal. Ta mosusu nkombo na ye ezalaki yo na biso ya kob batie yo te. Siko atali kaka, ayaka midiembele tanke azaka Joli Kalunga, mipesi respect na ndenge na ye, azongi. Bamosusu mpe bakomona bango se figure te, aseni azongi na ye par respect na ndenge wana. Ozo comprendre, on ne fait pas la fête lorsque ça brûle chez les voisins. Et puis à voisin te, mais on ne fait pas la fête même si na kati ya ndako na yo motu moko azobela, ata soki ndenge nini akomi mpe na liwa, osepela te, ata osekambo wana mpasi na motema. Pululu akufi, yoki kuna oloba na biloko wana, obina soki banzembo ya vion soki osala nyoka longo boye, oki obini bini yango, bini ale ntango corps apululu edima nde yo oloba nini? Kende kuna, yo okompesa batémoignage ya lokuta na ebele. Bajoue wana ete bakoloba biloko wana na baoyo bajoue na 2019, bakoloba makambo wana. Ozo comprendre? Tala, mona oloba no boye, naloba cwacwa, okopa eke na kanda makasi, nakwanda opupula bamakambo mosusu tellement ke naza na bamakambo wana te. Tu n'arrives pas à parler, ozokoka, toza na ozobanga bango, ozobanga bawando tia na nzonding te, encore bakata kodala na nzonding kato suturo ciseau. Yoka na expliquer, eza na acteur oyo moko te balobaki bakokatanga na nzonzi na ndenge mabe te. Natangi na yina, nayebi mosala oyo sur le plan kojouer na makambo nyonso, surtout baqualité. Moi, j'ai fait des films professionnels déjà na banango na 2008, Mama Chako Temo. Je suis artiste oyo Mama Chako abimisa, asala publicité ya Hero News à l'époque, nasala documentaire na TV5. Basuccès oyo eza basuccès moko esuka na bapoto, na badiaspora, bandeko mosusu bacongolais ekoma ata mosusu baquelque part te. Mais nga na mata Kenya, nakenda Maroc na bafilme professionnel, mpo nakende male malembe. Nga namona Turquie na film professionnel, mondele, bacongolais te. Olanda, sur le plan tactique, sur le plan kojouer, ebele bayebi, j'ai été bien formé. Mon professeur est témoin, aza encore vivant, Elbas. Zo comprendre? Alina. Oui, baketuna Nzambe ya ina. Ozo comprendre? Moi, j'ai fait des films pas ya buzuba. Omona basangisaka bato boye, babika nous, nous sommes des stars ou des artistes. Non, moi, je fais pas ça. Moi, je fais l'art en tête et j'ai l'art na kati ya makila. Ocomprendre? Obenga ngo, mpesanga tournage oyo babenga ngo nini, ya 30 $, nafuta transport yango nde nakenda kochauffele baba na ina yango, nakenda kosombela yango basyllabus na ina. Ozo comprendre? Ya buzoba, bato ba 10 $, ba 20 $, ba 30 $. Bapesa bino nde ba 30 $? Boyo bayebisako ba combien? Nango yebiso oki azwa 200 $. Aa te, biso. Non, basila, bapeshanga. Wana makambo na bango, tika lokuta wana, bakokosa o. Babi bon, bazwa mpe bagrand la, omona mpe mwa ba 5 ti ebimaka. Na ndeni so ba 5 ti ebimaka, mais biso tutonya. De loin bazwa moke. Tika babiloko wana ya lokuta. Tozalaka biso nyonso tu na kati ya famille, toyebi ti, ocomprendre? Toyebi makambo oyo eza ebele, bayebi ke la merveille asalaka art ya motu. Moi, j'ai fait ça. Otuna omoni eloko mokolo oke na Héritier Watanabe, qui est la merveille? Olakisi photo abiso la merveille wapi? Ntango olakisi photo abiso ete tika intelligent, blague te. Ozo comprendre? Na biso tuna Héritier te, abiso ka intelligent et puis alinga. Artiste nini na marqué na 2019? Nani? On a travail. Na travail koto nini? Koto art dramatique? Oui. Pululu. Ah. Pululu moto amarqué ngai, po ntango azongaka, azonga ya sima moto na rate mabe, amarqué nga mabe. Pululu kuta joua te, bobwakisa ye. Na moto masa na nga kutu, ye mpe aza artiste, kombo kutu ye okima nga lisusu ta moto amarqué nga su ye. Ocomprendre? Amarqué nga, ajouaka bien, asala mosani bien. Ocomprendre? Digital ajouaka bien, producteur oyo toyeli ya digital ajouaka bien, il fait bien son boulot. Ocomprendre? Eza suni bana baza ebele bamarqué nga, mais Pululu mpe ntango azongo nde ayaki na makambo na ye moko, donc c'est un peu ça. Fiston Saisai, bakabwani, toloba nini? Likambo nini okoloba par rapport ya? Tozonga, baza, c'est-à-dire soki na art baa bamikolo na biso, ocomprendre? Baza bamikolo na biso, bango nde bato bakolakisa biso nzela. Ngai nakozala na kanda te ya président Fiston Saisai, nakozala na kanda te ya président Modero, bavieux na biso. Ata oyebi mingi, mais vieux nakobakiselo mpe un plus mpo na vie comme conseil. Eza kaka mbongo te, eza ta mosusu apesi yo conseil, biso petit na ngai, oui, je te regarde, mais ce que toi tu fais esalaka mpenza bien moko boye, mais soki oke mpe boye esala mpe bien. Comprendre? Ba bandeko na biso, bavieux na biso, to famille moko. Lelo so nazwi problème, baoya, mais ntango mabe moko ezali, soki tobokola mabe, tosala nini? Toboma. D'après yo, la merveille, artiste nini bakoconfie mpena babi ke non? D'après yo, yo mpo oza artiste, oza otanga na ina, oza mpe artiste, otala olekama na TV, artiste nini oyo to président nini tokoconfie mpe makambo oyo bomonaka bino moko na monde ya théâtre? Il est un peu sérieux na mama mbongo, il est un peu droit, aotrompe te, aotrompe famille te, aotrompe bino mpe bacomédien te. Alors topesa responsabilité ya matanga Pulu mpo keleka na kimia. Soki bangi bapesa yango sikoyo na ndenge mabe te, babengaka bango mibale. Bango mibale banani? Ya Mode na Fiston Saisai. Babengi papa Masumu, vieux Lombe, vieux Bodo, bafandisi bango, baa na bakombo ya makasi. Caleb Tukebana te? Te, vieux aza na mikili. Aza na Kini. Aza na Kini awa. Babengi ye mpe na bolaki mpe ke Duche Kapanga na mikili, Duche Kapanga kutana na mikili mpe tosolola ye na ye. Bato basérie boboma noka mpe bakobenga bango, bafandisi bango, bayesi bango: tala mito ya boye, soki bino botengami biso, soki biso totengami, makambo nyonso toesene. Ebebi. Pourquoi tokoyaka na bamatanga te? Tofinga, bafinga bamikolo wana, ozokopa balie mbongo, parce que ebimaka bongo to bosomi bauniforme, bolie. Bolela. Yango wana. Mwasi na ye azolela biboyede bana Pululu atiki bana mike. Wana nayebi ke chaîne oyo eza chaîne ya monene, Cleboa. Na lance mpe message na ngai, oyebisa bato ke nanga na ONG nanga LM elakisa la merveille, kombo mpe elobaka ti bato bayebi ke nasalaka déjà baaction. So bakoti na site na nga, bamwa ke naliaka na bashege, nakenda kotala bato na baorphelinat, nakenda kotala baorphelin, nasolola na bahomme de vie, makambo ebele ebele na ebele te nazalaka nango. Ntango mosusu yo mpo okokabela nga, natali kaka soki okabeli nga mwa dîme na nga, nakenda kowelisa ngo na bamakambo wana. Yango na biso ke na matanga Polulu na kozala te, mais na kobenga kaka yo Divine, la diva de la presse ya Cleboa et puis ya internet ya monde, tokoaccompagne nga kaka, nga mpe na koketala mpe kaka na ndenge nanga na sens wana. Na famille Pululu. Oui. Ok. Ça sera bien. Alors, la merveille, mot de la fin, non, pour tout chuter déjà. Ouais, mot de la fin nanga, bameilleurs vœux, parce que bato basoutenaka nga, bazali bapatron. Omonga nasololaka na bapatron. Est ce que mikolo naka na trois patron? Balolendo toboya yango. Te, na bino nasololaka na bapatron. Yango vieux Masumu adeplora mambo ya saisai mpo lolendo eleki mingi. Nasololaka na bapatron et puis bapatron nyonso tuti baa na babonne volonté wana. Oza na patron mo beta bimiselako mbongo, to mosa afutelako 200 $ ya pale chaque fin de mois. Comprendre neti lobi nafuta nanga ka pale, tozwi noka eloko mo bofuti mango pale. Oza patron te, orevenir songa koza patron te. Aza kona biso na sens nini? Bonne volonté na ye et puis kokaba na ye, atosengi ye te. Patron kasi nani? Lobaka toyeba. Noël Machuda Tawa, baagence Jonathan Nayel, balobi l'Europe t'appartient. Noël Machuda Tawa, bato namona ye, c'est-à-dire akabaka sa basenga ye. So osengi ye, okomi na problème. Aotindo western te, aotindo mpena na poche moko yaka na kini. Agence Jonathan Nayel, bato bayebi loso mafuta babiloko ya moto aza na 1800 hectare na Congo, ozo comprendre? Sans oublier mon vieux Vincent Bouzango, babi grand frère nanga moko propre, troisième, c'est-à-dire akendaka mikili te, aa na ntina poto te, parce que azala déjà na mbongo na ye ebele ebele, ozo comprendre? Donc bango nde sikoyo bapatron. Donc napesi bato to balingaka la merveille mbote. Baoyo bamoni te nalobi mabe, bafanda nano avant baréagir, basala so baémission, ocomprendre, batala oyo nalobi. Et duchesse alobaki abi poani, ça ne vaut pas la peine baosalasa baémission. Baosalasa baémission nini nango? Te, tosala baémission mpo tointerpeller bango, bazongisa conscience ezala en place. Tobimaka bamandia te, tobimaka tosali, tobima na médiocrité moko. Elonga pene eswani 100 $ ne mama alinga bundeli. So tosala émission, oyebi quelqu'un na poto mpe bacomédie basiliki, même badiaspora. Ya na mila moko kutu ana na bosani komona ye, ye a intervenir na émission, a insulté même, il a incité, alobi abi boa maboma bino bobundela mpona 100 $. Donc c'est un peu ça. Donc baduche Kapanga basiliki, bamasa na biso bapapi Kader basiliki, ba 2 minutes Igor basiliki, basuccès basiliki, basili émission na poto, bazala a te, bazala kuna. Parce que biso nde towana makambo yango awa, corps apolulu eza awa, acomprendre nga? C'est-à-dire il faut tointerpellaka baconscience na biso moko, les artistes, po esala biso bien. Donc nga na koloba kaka tozala bomoko. Lelo tokondi pululu, baoyo tobosana bafamille na bango. Mais programme déjà non ebimi te jusque là. Programme non ebimi te déjà. Lelo le 31, je crois déjà ti après bafête nde tokozwa ya baprogramme fixe bien bien. Et là, pour même te sono opesa numéro. Oui. Plus 243, plus 243 900 130 398, plus 243 900 130 398. Napesi yo mpe ma merci, parce que ololanda ngai nabombi place nazali, parce que so nalobi boye bato bayo yo mpe bomba kaka, esala mpe mwa bien quoi. Ça c'est bien. Donc napesi réalisateur na biso ya monene ya molai, ezali Franci Wala, babi mobala mwindu, mais ana baponde moko nde rwandais moko ne, mais aka congolais quoi, 100 quoi. Donc napesi bato tu mbote, bameilleurs vœux bato balinganga. Babi c'est là qui se réserve la confiance du chef, la reine, napesi bambote. Merci beaucoup la merveille. Là, j'étais avec la merveille. Donc naye topandi nteke par rapport ya makambo ya liwa ya pululu. Avec lui topandi nteke par rapport ya makambo ya kinga kati. Les artistes toyolela vraiment pululu comme il faut te, na ndenge pulu azalaki na niveau, pulu azalelaki. En tout cas tokoki kokoma ntina baniveau te, kobundela mpona ba 100 $ ya kokende ntina kinga kati. Moninga na biso aza na morgue alali, pour autant tomona ebele baolela wana, baolela, mais na kinga kati tomoni bango babini, balie bangombe, bazwi bangombe. Donc je suis pas contre eux, je suis pas contre eux, mais au moins ma mosusu avant tosango to réfléchissaka un peu. Merci. Tati lelo nayebi so mokongo nkuba na makambo, yoka baartiste oyo babomba baluketo oyo nga na bina atasala charisme ebele ko bango nyonso. Mposa nayebaka moko. Na moto akutu malade aoningana. Nani yango wana aza malade wana? Bamiyebi, yokasi moto abelaka. Okanone mambo oloba te, wabibanga baka. Moso natangi mpe bakombo na bango, so atangi mpe bakombo na bango. Bokato na ceinture. Ceinture neti nini? Na nzonzingo okota te. Na ndeni. Voilà, merci. Merci beaucoup à Pichou Bravo de Diansika, de la nation Tonton Banda, Herman Ampo, Gaston Slim, Marjo Junior Mabolongo, Nassé Bomo, on a toujours le bois en forme et en très bonne et forme. Et ça aussi grâce à Berger Junior, parce que tout le temps Mabolongo, Nassé, on a clubbois.com. Alors, merci aussi à. Francis Walawala, mon cameraman du jour. Il y a eu un bonne année à tout le monde, hein, toute l'équipe Keboa.com. Merci à José Nono L'Esprit, Yawili Motion de Code Mondial, Jean-Louis Delange, je ne peux pas t'oublier, il y a Joe Bakali depuis les États-Unis. En tout cas, namonaki se manifestaki vraiment. Merci na bino nyonso balandi biso. Bonne année na clubwa.com mobimba, ainsi qu'à nos abonnés. Ocontinue kos'abonner 2020. Bomona su makambo mosusu ya sika oyo ekoya na clubwa.com. Merci d'ici là, portez-vous bien. On se revoit la prochaine édition. Bye bye.